Oh là là, bonjour à tout le monde, hein. Bafani na nga, bonjour ce boza partout dans le monde, napesi bino mbote, nalingi bino mingi. Toute ma famille, je vous aime, merci pour tout, je vous aime tellement trop. Et Jean-Marie, veuillez m'excuser vraiment parce que dans sa vidéo, tu m'as interdit. Quand je t'ai appelé aussi, que Bigo ne ose pas, mais je le fais parce que ça passé, bana poto. Bokota makambo na sentiment te, bolamuki na to bolokota makambo parce que vous voulez défendre une personne. Nana expliquer bino likambo ozoleka na mosusu boyebi te, parce que je viens de parler avec ya Popol Pasol. Alimbisanga ya Popol, s'il te plaît, excuse-moi ya Popol, s'il te plaît. Patrick Ilanga, bolimbisanga. Toute la famille Lukulasi, famille Mupasola, famille Mukamvula, excusez-moi, naza vraiment dessus. Nalobaki na osala te, mais je suis obligé. Nalalaki, nalamuki, nayesa Jean Marie expliquer nga ezoleka nini. Nayesi ya Jean Marie, excuse-moi yaya, excuse ngai vraiment, laisse-moi de faire ça parce que bato mosusu boexcuse nga mpo naza kuna, naza na maladie, mais je suis obligé, naza malade, mais je suis obligé osala video. Naexpliquer bino la mosusu boyebaka te, boyebi eloko ezoleka te, eh? Bana poto nyonso, bana mono te. Le président de la République afala ya Belgique, nde ayaki Belgique. Moto azalaki membre ya sécurité ya VIP, c'est monsieur Jean-Marie Lukulasi. Obongi bofinga lelo mpa ayo Karine, monsieur Jean-Marie Lukulasi. Ezalaki macaron, on a donné à tout le monde macaron, mais ezali na macaron VIP. Avokende na VIP, il faut lakisa monsieur Jean-Marie Lukulasi macaron ya VIP. Elingi koloba te que si tu es de la presse, okokoleka, parce que y avait tout le monde, bazalaki, balekaki kuna te. Elle est venue, la dame en question, azofinga ye Jean-Marie, alukaka libanga lelo. Luka histoire ya Jean-Marie Lukulasi, oyeba bando yembe bateya ya bajibe mpiana. Jean-Marie Lukulasi ongo finga lelo la mosusu, tu connais pas Jean-Marie. Explique nga nayebi so, parce que nga navanda ndako ya Jean-Marie. Jean-Marie moto abokolanga mondambo la mosusu, oyebi te. Ouais, la mosusu na fait comprendre, ok, Jean-Marie Lukulasi, la mosusu ozoyeba te ke Jean-Marie ana basi so batelemi ngano totelema te. So otali mwasi ya Jean-Marie, ngano totelema te. Tu vois mpe so otali charge ya Jean-Marie Lukulasi, même ton père oyo aza na cimetière ya Gombe awa atikosamaka mpo na Jean-Marie. Jean-Marie, excuse-moi, nayebi ke osike zozo, tout le respect je vous dois. Ya Emile, bolimbisa nga papa, vraiment boexcuse nga parce que vous avez été azobikilo atika otina makambo ebele ebele tika, mais je reprends parce que bosimbi oyo ezalaki la mosusu likonzi na biso ya famille. Moni ya Jean-Marie atumbolaka motu te, ya Jean-Marie azalaka nde makambo wana te. Bolimbisanga toute la famille, babosaka ta tout, boyebi ke Jean-Marie na biso, c'est bon, boexcuse nga. La dame en question, elle est venue avec macaron eza non VIP, on l'a interdit de passer, mais c'est non, Jean-Marie ebi, c'est normal. Ya ye ogangela Jean-Marie, osengi pardon, est-ce qu'on osenga pardon parce que tu connais pas Jean-Marie? Jean-Marie bano travailler na sécurité na poto dans quelle année? Va chercher des informations. Mais il était qui na McDo? Tuna bafisi okoloke basoki Jean-Marie Lukula sila mosu oyebi te. Va demander de Fally Ipupa que Jean-Marie Lukula en Europe. Bomonaka bato Marie bando oyembe lelo. Va chercher l'histoire ya Mai Ndombe, keluka histoire ya Mai Ndombe ya va ke chercher. Tuna Denis Lesi oyo yebi osolaka na Denis, tuna ye to baotonga morgue ya Kikwiti, moto apesa mbongo lokwa Jean-Marie Lukulasi aza te. Tu te réveilles le matin, oyo kofinga Jean-Marie Lukulasi. Karine, qu'est-ce que tu penses? Yo oloba na Jean-Marie, Jean-Marie niveau nao oyoka na osenga pardon mpo oyebi pourquoi osenga ya papa Pasola. Excusez-moi, je suis vraiment désolé, bolimbisanga toute oyongo ofinga motu moko lelo otunaki tuna Denis soki Jean-Marie Lukulasi oyo kofinga Jean-Marie moninga na yo ataki. Il était membre de chargé ya sécurité président de la République na Belgique. Mpo yo vanda na tete moto akozaki Jean-Marie Lukulasi oyo oloba funga mbanga. Jean-Marie akolinga yo, oluka libanga mpa na yo. Jean-Marie naza wana akoluka libanga mpa na yo. Epi mbula ba Jean-Marie bando oyemba ye nga bayemba Jean-Marie nga nosolo ozala na nkombo na kati ya presse congolaise te. Jean-Marie Lukulasi adema masamba ke koluka libanga bando koluka bana bateye. Va demander de JB Mpela, va demander de grands musiciens de République démocratique Congo ke Jean-Marie Lukulasi. Yobi Jean-Marie, tata na yo aza na cimetière ya Gombe kuna, esanga fondation tata na yo asala nana so oh papa oh Jean-Marie kosa asala fondation je 24 abokola bashege. Jean-Marie atonisa stade de Martyr sans 20 mai sans azala musicien. Tu connais pas l'histoire, tu connais pas l'histoire que ya Jean-Marie atondisa 20 mai sans azala musicien. Je 24 oyebi histoire ya 24 commune te. Oyo koloba osengi pardon, obosa oyebi moto yango mpe te. Wana moto ya motu, moto oluka wana yo kasi Jean-Marie parlement mpo aluka mbongo. Jean-Marie na parlement mpo aluka mbongo, moto ana double ana aza député national, a député provincial. Quand ozofungola mbango oyo balika fo tala otalaka nsima musicien na oyo okotelaka mardi alingaka voiture kende Europe paleka te, azaki apela nani bayese. Tu vas pas passer oza na affaire naleka Jean-Marie zonga bosisa na parquet bongo voyager. Va demander bayebi so vérité. Faut pas blaguer avec des gens. Namoki na ntongo tofinga kaka parce que oza bazo tofingaka, tofingaka, tosimbaka bato, tosekaka na bango. Jean-Marie moninga no te. Jean-Marie Lukulasi aza moninga to. Je te parle juste, c'est sa petite sœur, sa cuisine. Propre. Soki bato bakorépondre, parce que ngai na orépondre, parce que na monde mona yo kokosama liboma te. So nazalaka mwa teti na moki mpo na bike Jean Marie wana azalaka lukulasi mwa existaka. Keba, papa na yo ti akufa, mama na yo aza na pota kozwa charge. Jean Marie azalaka nango na mokili te, pa mama na d'abord il est irresponsable, ati kozwa charge ya yo na vie te. To keba, Karine, akebi soso olingo osala guerre, osala ma guerre na Jean Marie te. Ya papa mpaso na nalongoli yo aa na monde ya media, osala guerre na nga par rapport à likambo ya Jean Marie. Jean Marie amoninga lo te ya niongo te. Ya Jean Marie m'a interdit bi Gloria déjà obengaki osenge pardon. Nga Jean Marie nde asenge pardon koloji. Moi, je m'en fous, moi je te répondre parce que ekoma oleka otali makolo na yo ya mai wana eza ndenge mona bana Jean Marie. Yebi baleki ya Jean Marie to bana Jean Marie yo kasi Jean Marie akoluka libanga mpa na yo. Ye bambongo Jean Marie apesa bamisa mpo bayemba ye libanga nini ya $100 ya $200. Yo na vie na yo, so ozi mobali okola Jean Marie, faut sepela. Oza mobali okozala vie lokola Jean Marie oyo bake Jean Marie so azolinga linga, akolinga moto lokola yo. Tu es malade o Karine, bondobela liboma, bondobela liboma. Mama, luka solution ya vie nyonso. Ta zemi mpo biso na 2020 tobi nyonso tobota biso nyonso. Oza nyonso, oza na poto, oza na Kini, tobi 2020 biso tozo bazemi tobota. Jean Marie na niveau no te, Jean Marie na niveau no ta moke te. Tu parles de Fally aujourd'hui, comme ça, Fally, on a tout a Fally qui est Jean-Marie, explique qui est Jean-Marie. Va demander famille à Jean-Marie, baby ça. Jean-Marie, n'importe qui. Tu vas ça dans ma McDo, baby, qui est Jean-Marie, le koulasi. Va demander ma prête au boire à baby Jean-Marie. Jean-Marie, on régner dans mboko le. Jean-Marie, le kosa no régner le. Na répondre na yo, na maquillage te, je vais te répondre. Jean-Marie, dans niveau, non, ni tata tata na yo, tu as koufi na cimetière à Gombe, ton père. Oyo aza soi-disant colonel par erreur ala niveau ya grand ya Jean Marie te. Bagrand frère bameka bakwiti masanga na poto bana niveau ya Jean Marie Lukulasi te. Jean Marie, c'est un autorité moko, c'est un double, aza double député provincial, député national. Aza na niveau nango te, c'est un cadre, faut respecter que bato asalaka na McDo bayebi so qui est Jean Marie. Karine Mokonzi, je te parle parce que okomi komi mona lokola baobanga yo. Omoni nga so na vanda emo na vanda emo na petaka mpo bika Jean Marie wana aza niveau na yo te. Jean Marie aza niveau ni ya mama na yo ni ya tata na yo. Soki mama na yo abebisa vie na yo na bakindumba bosala na bavie, longola Jean Marie makambo. Oluka guerre, bato balukaka te. Bayesaki que tu vas demander pardon à Jean Marie, bayesaki osenga pardon na Jean Marie wana aza lukulasi ya dema masamba, oyebi ye te. Tika wana aza pene na biso, wana aza mutu na biso oyo biso tobanga. Nga molekini motu asalaka batema na esa. Jean Marie agangi na kitaka ntango abengaki nga makambo elekaki abisi nga nalingi kokoso babetisi te, nakitaki parce que je le respecte. Ayati oloba na nga mpe sikoyo Gloria nalingi te. Jean Marie, j'en ai marre, je dois répondre ye papa mpasola na opesa respect na répondre mwana mwasi parce que ekomi koleka. Jean Marie aza moninga ya mama na yo te, aza moninga ya tata na yo te. Tata azalaka soda esanga eloko nini deja sala ata fondation atika nkombo na bino ya famille. Ngai na soki je 24 eza Jean Marie Kwasi ya dema masamba. Twapesa bapapa baninga respect loko ozalaka mal éduqué. Makolo eza lokola ya mbasu wana emisi nzoko na makolo. Luka obota mwana mpo bisoso na 2020 na nga na yo faut tobota bana. Zwa zemi, oluka mokanda so olingi barefouler to retrouver na Congo te. Arrête avec monsieur Jean Marie Lukulas. Karine Mokonzi, je te parle avec force. Nga na koloba na yo Gloria Olangi, leki ya Jean Marie, olingi osimba basite baokipo te, bagrâce baokipo te, moto aokipo te. Ngamu na yo répondre eza masuka ebembelo zoba kizengi. Yo kasi Jean Marie akolinga yo na basi, Jean Marie akolinga te. Oza bien te, oza niveau ya basi te. Tokoyi mwasa Jean Marie, yebi mwasa Jean Marie, va chercher les informations. Yebi mwasa Jean Marie obetama. Jean Marie amuta sécurité na poto à travers soute moi tuna bato basala bamagdo basoki Jean Marie Lukulasi. Va demander de musicien osimba siki osimbaka te. Tu blague avec d'honorable olandi bosalaka bablague bonorable asima ndako aotinaki mobola alamuki na ntongo aluka 10 000 $ ya parlement. C'est pas Jean Marie Lukulasi. Jean Marie, c'est un prêtre. Karine obenge vie aza vie na yo te. Jean Marie aza vie na yo te. Loko manque un respect, moi je porte que la petite sœur de Jean Marie okozwaka occasion na suta komanka Jean Marie respect mpo olalaka pongi te na nzela okotaba ofungola mokanga omoni omanka bamisa batika yo ya Jean Marie te. Osengaka bamisa bapardon te. So omanke osengaka te otakaki yo ya Jean Marie omondi osengi pardon po tu connais qui est Jean Marie Lukulasi a niveau tala mona pota ntongo Jean Marie poto soki na 91 soki 92 Jean Marie a niveau to bato. Jean Marie abokolaka papa na tika bokola papa wana d'abord il est irresponsable, akozwa charge na yo moko ti okomi mokoke poto. Ta mama vie en Europe, ata photo na ya ningo tosikala omona te. Keba, nakebisi yo ezala mbala ya suka. Tu oses de parler de mon grand frère, il n'est pas ton ami, okoma mokala olandaka bascène batambola na présent. Faut pas blaguer avec Jean-Marie. Tous les chroniqueurs, ils ont respecté bamibeko bapesaki wana. Faut voir de macaron de VIP. Tu n'as pas eu ça, tu viens parler de Jean-Marie poto makele atoyaki wapi macaron na VIP. Olingo manque respect mpo oza nani? Ebembe na ozoba kizengi. Luka nanu solution, makolo ezovimba lokola nzoko wana. Keba, nakebisi yo, malade, zoba. Baluka no babongisa. Omoni cancer ya libumu oza nango, kepa mundele na matrice na balongolo yango, baluka ota solution, ata zemo obota. Mpo nous tous, bachristelle Kabea, bachristelle Mamu, biso to baglo olangi en 2020, tobi fo tobota bana, tobota bato batuka tobotaka. Mais yo, matrice eza loko eza cancer, faut basala opération. Oluka pa Jean Marie, tu vas mourir seul. Mpa na komba Jean Marie, imbécile, tu es malade.